Ebo oyebi te, Bogisi abela liboma. Mwana Lemba nini ayebi te. Zela, tobenga Boss Ibra sikoyo, tobenga Serge Bangala, tobenga baSerge. Mwana Lemba nini ayebi te? Obengi Bijou Bofasa ke Bogisi abela liboma, bato bayebi ke aza liboma. Eyaka sikoyo te, te papa chéri, te papa chéri, beti papa chéri. Banga TV, abonnez-vous massivement, partagez l'émission. En tout cas, na bandeko balanda biso, bos'abonner, bolanda émission massivement, bosoutenir Betty Masengu massivement. Fondation Betty Masengu mpe eza wana. En tout cas, osala biso plaisir à trop. Déjà, nous sommes avec Papy le Prince, le porte-parole cher de Werrason de la Forêt, à qui je dis bonjour et bon dimanche. Ouais, bonjour grand pote mère, lipasa Rachel Molifa. Vraiment. Lipasa ya Dema ba, la parfaite, parfaite Dema Kims, lipasa pe ya Léon Sibonga. Voilà. Merci na yo, merci na bato baotala biso. Voilà. Là, on peut pas être un gars banda parole sans pourtant te remercier de Big Boss Werrason, le roi d'Afrique. Bazolanda biso en direct ya avion sikoyo, aza likolo. Donc azosola deya na baAbraham, azosola deya na baMoïse, parce que déjà à partir de 18 heures nazosenga déjà na tous les fanatiques ya Wenge Musika Maison mais tozala deya na aéroport mpona koyamba Igwe, le roi de la forêt. Bazoya bango na chef Papi Kakol na Sankara de Kunta. Bakenda émission ya une semaine mpe esili. Donc na miniti oyo basongi, parce que biso tokomi kaka soki tobeti, il faut esenga tosala ni tozwa contrat mosusu. Donc tobetaki Arena Grand Paris, yango technicien biso Adidas Arena. Lelo tobeta Adidas Arena, lelo epesi Accord Arena. Il était déjà parti, a signé bacontrat na ye. Pour le moment déjà, ce soir toza na Igwe, le roi de la forêt. Donc naosignale na tous les fanatiques ya Wenge Musika Maison, semaine oyo torépondre baactivité normale, mardi en coulisses comme d'hab, ndenge ezalaka. Le roi d'Afrique apesa chance epai na bino bala basi lokola baloriane Kasa, ndenge boyaka wana. Mais mercredi, jeudi eza jour oyo Igwe, le roi d'Afrique azwaka mpenza temps ya kosona na public na ye. Tokovanda mpe tomoni les représentants vala bapanneau solaire ya Congo, MDD Business Fiso Ituku akomata mpe asengi nzembo bayembela président Golf Kisola. Tokovanda mpe boye, totali mpe boye ya Bruno Lubika Mbongo propre, peut-être ya Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te, akosenga nzembo ya Docteur Igi Malonge, basengi yango. Donc tokovanda mpe boye, totali mpe ya Didie Nzero, ya Nike Ku, basengi mpe nzembo bayembela Masi de Jima Mpata. Donc wana. Mais déjà samedi ya le 30 oyo, rendez-vous eza moko, toza bongo na Limillionnaire. Donc toza na boulevard en face ya INSS. Tous les fanatiques awenge Musika Maison Mère oyo bolinga Igwe, le roi d'Afro, boya tozwa déjà avant goût ya moro te. Tokozala wana na ville wana, donc na Le Millionnaire Club. Boya vraiment kosavourer bonne musique. J'espère que na minute oyo so otali, okoti na page officielle ya Igwe, le roi de la forêt, obeti Werrason feat Paris Match, omona nzembo bakomi Nzungu. Donc na beliti oyo déjà, oyo eza musicien privé ya Igwe, le roi de la forêt, nde avanda na bango na ndako, nde avanda na bahéritier na ndako, afai na bango na bamaison mère, ndenge avanda na ba biso pendant que ozoloba, balesaka image mpona bandeko bona Libanga TV. Donc ozala bien. Nzembo wana eza Nzungu, titre na Nzungu. Donc eza musicien oyo ndenge musicien oyo azali privé ya palais ya Vensoni, po bahéritier ava baya maison mère, autaka nao na ndako ya Vensoni. BaSerge Mabiala ava ya maison mère, autaka nao na ndako wana. Na asisi manto acontredire nga te, mpo ayebi yango nde ezalaki. Ebele ya bamusicien batya makelele oyo bakomi koboya, bazali na bango na bandako, bazolakisa bango na koyemba, bazolakisa bango na bacri, mais lelo bakoma mpe koboya. Ndeti peti wana Paris Match oyo na ye na yo sikoyo, nazobetela lisolo. Soki na YouTube na ye, obeti Paris Match Nzungu, okopa. Est ce que yo oyebaki Paris Match? Oyebaki ye te. Mais lelo Papi le Prince bakoma olobela ye, parce que Vinci oyo nasali, napesi ye makambo, apesi ye nzembo, ayembeli ye le boss Junior Kwata Maja. Esika oyoka bohonorable Timothée Chingamba, baarchevêque Bem Lobobo. Featuring na musicien ou bien ye moko, komona nani? Paris Match. Paris Match, nzembo na ye nde asali featuring na Werrason. Eza nzembo na ye te, ezaki Vinci ovandaka na ngai, ozalaka na ngai, papa na ye. Bon, na ye sikoyo na bimiso na vie, napesi osigne nzembo moko na kati ya disque zombani yango, ndasala wawa, ndasala yango bato nyonso twa wa. Sikoyo nde ye wana bolanda déjà Nzungu ebandi. Donc ese ebandi wana na baplateforme déjà kala trop te, bozozwa promotion yango ezobanda déjà. Ndenge esi na bandango epa Beti Masongi koexpliquer yango, nde bokoyoka komona sikoyo peti wana, bokoyoka banotala sikoyo na baconcert, boya kobimisa ye mpo lobi susu tozala te moto awangana nde tosala bato nyonso te, zomprendre. Voilà, bobimisela archive. Mais archive yango na bani yo nde sikoyo il faut okanga yango. Yo na Sankara makasi na. Oh, biso. Sankara nekuta bimisaka na. Na bien, musicien nyonso omoni, musicien nyonso aza na kati ya Maison Mère, yebaki pape ya na mafinga na ye ezalaka mokolo ya kosaka tan. Nayebi te soso comprendre. Mokoka yo kodekone kaka nayebi yo baarchive na oti, parce que to boyaka, biso tomonaka nde boyaka, mais to babandi omema bino mpo to batiki biso na kati ya Kisasa, bandi osalisa bino bapasseport, bokei, mais to bokomi danger te. Eza ndeti nga yo eza mpe eza nango mpe desi makambo esi elekai, parce que nazokende nanga déjà un de 4 matin déjà kaya nalobi ti yo na biti un de ces 4 matin. Papi akende, Papi Kakola ayebisaki bino déjà na émission ya Papi Mboma, abi azokende, le seul moto akende liboso na biso totika na Kongo ezaka Papi. Alobaki yango. Donc c'est à dire que toyebisaka bango nde bavérité, eza kosoulage nga te. Na ye mo presi, ye mo kutu asirai ngai ntango ngunu makambo esama, abengi nga pata poto papi nga mo nazoya nde moko ebeba te mpo esi basali 6 jours mpo tozali deya na mariage ya Gladi. Orchestre mobimba esali, bamisu basali 4 jours, eza nango te. Orchestre ekendaki un mois, batiki papi le poste, ah, bali basala bango même pas une semaine, bakomi ozo comprendre. Ntango aye kokóma, tali, ah, activité ya papi le point na succès eleki makasi. So qu'est-ce qu'on peut faire te? Mais il peut pas, atali aboya bi succès ya papi eleki makasi, akokende jamais inaperçu. Il a fallu akende avec l'actualité. Zela nakende bana Nzambe, biso tala basuccès mosusu na biso beti masengu, bato bakoyo bandoya, balobi emonaka étoile ya papier ekobriller nango kaka zomba yango moni. Mais eza na eloko moko, bandeko baolanda biso, balobi tokotango kaka mpo olobaki bazonga mbangaka bamariage ya Glady Ngiama oyo akoma madame opesi ba super dimanche là où elle est avec son mari. En tout cas bokumela. Et puis na ye moko mpe lisusu babi ye pakomi madame, boumela madame Daida Mpiana. Bamoni présence ya Werrason te. Tomonaki Adolphe Dominguez ayaki, bamusicien mosusu mpe bayaki wana, mais Werrason ayaki te, nayebi te pourquoi. Or JB Mpiana, c'est son frère, c'est ami oyo baka ami et frère. Ouais. En tout cas, merci donc pour la question. Moi, une question mais ta réponse. J'espère que nazo justifier déjà à que le roi d'Afrique azali na kati ya Paris mpona oke kosigner bacontrat na ye, et puis na kotala salle oyo biso toyei kobeta epe azoya nde lelo. Événement esalamaki lobi, donc c'est-à-dire que alongwaki ntongo, donc na pokwa. Papa Chéri mpe yoka zela te, Papa Chéri te, Papa Beti, Papa Chéri, ntongo makambo ya Gladi esalamaki, Papa Chéri azalaki na Lubumbashi. Oyo lelo toyuti koperdre batteur na biso Blaise Esabe, il était à Lubumbashi. Na te soso comprendre, eza bacontrat bato basignaka depuis kala. Zo ntango osigne contrat na yo moko boye, eza contrat soki osalaki engagement yo osalaki, mais événement ekosalama na ntango oyo déjà ozalaki déjà na contrat moko boye oyo osignaki. Na te soso comprendre, c'est-à-dire faut que osala nini korépondre invitation wana. Mais la famille est toujours, c'est la fiançaille, ozocomprendre. Maintenant tokóma sikoyo na baétape mosusu, ocomprendre, omona le roi d'Afrique aza na. Mais po bato mosusu baoloba ngo peut-être ekozala mwa bapolémique oyo ekuti koleka, et surtout mikolo na réseaux sociaux, na baémission na banetwork, omona Bogisi Mopema koma azodémarrer de la forêt. Yo ozala na Lemba nanga ti? Oui. Ozalaka na Lemba nanga? Tout à fait. Bofu nanga tozali na Lemba, bana na nga tozala na bango na Lemba. Ebo oyebi te Bogisi abela liboma. Mwana Lemba nini ayebi te? Zela tobenga Bos Ibra sikoyo, tobenga Serge Bangala, tobenga baserge. Mwana Lemba nini ayebi te? Obengi Bijou Bofasa ke Bogisi abela liboma, bato bayebi ke aza liboma. Eyaka sikoyo ya propre bongo te. Omoni liboma, yoka nayesa yo, liboma ezalaka ndenge nini? Liboma ezalaka ke liboma ekoki kosila, mais keba baezekiel songa r moko kaka ba moto achange. Ah, ocomprend, motu oyo makambo ya moloba kokanisa teke mpo mutu, il faut motu atanga soi, alongwa bilamba mpo benge liboma. Raisonnement mosusu ya moto osanti oyo mpena liboma mondial, tente mo mondial. Bogisi bato bayebi nga azali camarade ya petit frère na ye oyo lelo akoma prophète, babenga Troye Bompema. Zombani Bogisi abela liboma, bato bayebi wana Lemba mobimba, awa na Kisasa. Ava Bogisi akoma Bogisi, avant banda makambo kutu ya baorchestre oyo bapapa Chéri déjà wana, orchestre na bango déjà oyo bazalaka nango nano, oyo ava akota bawenge, azalaka liboma. Bakenda basambela epai ya na bango ya liboso pasteur. Ye moko mpe akendaki to bake osambela akoma okoma pasteur. La preuve ane leki na ye trop bompema oyo alandi akoma pa pasteur oyo babenga prophète. C'est-à-dire que bato na Lemba bayebi oyo mwana to natif ya Lemba ayebi ke Bogisi azalaki liboma. Donc c'est-à-dire Ezekiel wana ezongaka. Moi ntango ezongaka osala likambo meme yo comprendre ke moto aza liboma okipe ndenge nini. Vieux Wazeko abani. Zombani. Donc moto ya liboma so alongo bilamba yo mpo na nde bolongo bilamba okoma bino maboma te. C'est-à-dire moto ya liboma il faut tikela cope na ye. Ah, bon tokokipe moto ya liboma. Nabi eh. Nalobi eh, ata batindi ye batinda ye te etali biso na nini. Ya porte wera ni biso leta totya basali bango bakoki kolobaka buzoba. Batya nde sali babeta c'est tout. Ye avanda na poto mpo na nini ayebisi bino te ke nakobeta jour boye abeti aloba yango te. So biso bato ya Kisasa tobandi opesa basali tobeti ah, tobandi na ekulo ya café tobeti na Bruxelles eh? Tozongi ti toye na Arena Grand Paris tobeti tozongi ti toye na Adidas Arena tobeti ti lelo totie sikoyo Accor Arena. So bango bato balinga basala sikoyo débat na le roi d'Afrique bapesa bino mpe peut-être tokobeta mokolo ni nini okoki boya na bato masolo te wera asali boye moto yango bino bolobaka kaka kuna azokeka liboso. En tout cas, mais eza na eloko moko ndeko moko atuninga Papi le Prince, Werrason na Marie Paul bawelelaka nini au juste? Po Werrason babeta esika moko na Marie Paul na Wenge ti moto na moto asalasala bawenge na ye. Marie Paul abeta concert au niveau de Paris, tomoni te place Werrason a soutenir ye aloba ata bonne chance et tout asala yango te. Mutu kaka ke soutenir ye pona ko encourager mwana, donc comment dirais-je, donc musicien abeta pa ya Werrason Ferre Gola, je sais pas eza nini. Siko yo mokolo ni yo mona Werrason obeta Marie Paul a soutenir ya atali video. Ezanga nini? Te natuni yo sikoyo, natuni yo mpe question. Rancune. Rancune eza bana rancune te, bauti oza na rancune te mpo aza niveau ya Werra te. Azwa nde kukao na kati ya imika Werrason azoki obeta na palais du peuple aoleka na cheval. Somo amona Werra kweyaka kuna na kati ya palais du peuple. Akoyibe makolo ndeni somo te eza somo eza somo ya komona mutu ndenge kaka azoleka. Ndenge kaka azoleka. Makambo mpe banda wana te mpe baza mpe na temps osala makambo te mpo te Werrason azalaka jamais na adversaire mo na Congo. Ba Michael Jackson azokufa na susa Werra tina na papa na ye akonegocie na Werra mpo basalaka fitiki na Werra. Werra ayebisi ete en tout cas kalende eza makasi bozala na tala boye Michael Jackson baye koyese pa papa na bango apika crise akufa. Sikoyo yo esanga sikoyo akozala adversaire mo na congolais akozala adversaire congolais ndeni bakalkile ya Werra yo mo omoni bamisien oyo baotya makele babi oyo bawera basila bano ya mike oyo babima danger otala concert bango na poto baobeta biloko nyonso ya Werra esa babeta ya misien nini. Donc c'est-à-dire eza ba jalousie place ya bango oyo balinga yango mpe nso nalobaka yango avant il était sage namoni leader na biso auti koleka awa président auti oloba biloko mo eza très capital mpe nso naloba mamu nyonso avant bato so bacomprendre réalité Nzambe moto asani asukisaka ayesa bino tu peux me quitter mais sache que l'avenir me donnera raison. Ciao. Tout un jour. Vincent alobanga tout aloba na yango. Wewe aza suna eloko ya koprouve te, ana eloko ya expliquer te. Zombana. Moni place tovandi oyo. Ta place kitoko makasi boye. Pa boss na biso awa balobi Tony Wikele. Tony Wikele mutu na biso. Tobanda na ye. Ah, oh. Papi le Prince. Soko tuni zela. Mwende toi a. Bongo esalami na miso ya biso. Soko olandi ntango tozwi première événement Tony Wikele ayebi nde J3 ye. Tony Wikele ayebi ndenge teka aye. Ayebi ndenge ba Kojak baye wenge. Parce que na bande na bango to tokolakisa bango ba médaille epa Vincent na opesa bango. Soko oyoki nani J3 bana soki nazalaki na makoki ya komona Nzambe nde nayebisi ya revoir nga problème oyo J3 yo ozalaki wapi yo okomi retard boli Tony. Message clé oyo bandeko bako retenir na passage de l'émission oyo et puis natikeli yo temps ba salutation ka ndenge ezalaka. En tout cas message ya kaka tous les fanatiques voyage na bango déjà bato balingaka Papi le Prince numéro nanga code ya armoire nanga oke na 240 oke kaka na pesi ya Willy Musheni 97 067 16 44 soit plus ya Willy Musheni 89 99 55 194 là na porte na directement na solola pena parti oyo pena eza ba parti pena yanga okatela nga pena ya mabanga vie na nga. Na remercier d'abord mon grand frère propre na Paris archevêque Bem Lobobo Monsieur Zoré Fainéant. Napesi mon grand frère propre honorable Timothée Tshimanga le petit Sarkozy. Na remercier sous makasi na ye moko balobi Yannick Ekuba Mufinuku ya Afrique. Napesi le patron certifié oyo azofungola boîte na kati ya Lemba. Awa na boîte na Lemba ezalaka te, mais lelo Serge Bangala apesi biso cadeau le 5 décembre. Oyo eza ouverture ya boîte ya Serge Bangala. Napesi Serge Makila, dragon de la monnaie. Pourquoi na PDG Malu Mavoka na bosani te, ya Didier Nzar Héros, et puis moto aliaka dollar elala te, ya Teosa Mbota na kati ya 155. Pourquoi pas na ya Bruno Lubika, mbongo ya propre. Na remercie su makasi petite sœur na nga Bamuluba, na obosana o te. Na remercie Muluba, bambote parfait de Malekims. Napesi bambote, napesi le PDG Pembele Zimitu Pego, le patron de Congo Business et puis Argile. Namoni PDG na biso ye moko Pembele Zimitu Pego. Pourquoi pas na ye moko balobi grand gérant na ye, babengi na nkombo ya Junior Salé, bambote, bon séjour ya Kisasa na Papi Salé. Bauta Paris, ayaki matanga ya papa, mais tosali mikolo a na kati ya Kisasa. Donc motu na bouge te, tosali biso tu a na kati ya Kini. Bana na ngai, napesi Fatu bambote na mosika, ben ye mo bambote, ben Mosheni Prince Ley bonga, napesi ye bambote makasi. Na remercie ingénieur, balobi ye moko ingénieur fiscal ala. Pourquoi pas na ye moko ingénieur JR, bambote makasi na ye. Donc napesi ye bambote. Pourquoi pas na Papi Katemo, napesi yo bambote. Pourquoi pas na Dollar Rouge, hein? Balobi na kati ya Lemba, Dollar Rouge, babi deux fois te, Cœur de Lion, bambote no makasi. Donc bosavourer toujours nzungu oyo déjà, chanson wana bokende botélécharge yango, bokozwa yango déjà, bozalazalazala na yango. Et puis na suka kaka, naye kosukisa kaka na motu moko nde naloba: avant de savoir voler, faut savoir se tenir debout, mais avoir des ailes, ce n'est pas suffisant. La vie d'un homme ne dépend pas de ce qu'il a, plutôt de ce qu'il est. Werrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo, systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies. Nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a apporté un coup de projecteur na kati ya musique. Donc yango na remercier Sisi Manto, balobi deux fois te, de grands sapeurs na ndenge bajete oyo moto akokosala te wana, grand frère propre ya Ombwana Chako, marché central, bana archevêque Bem Lobo Lobobo. Je vous remercie. Président Mbila Kolo, président Dom Laline, ya Willy Pense, Mepe Bob Kinzondo, Maclodine Kinwa, Odile Manzaka, je vous remercie. En tout cas, merci beaucoup, hein. Donc, c'était la Papi le Prince, les porte-parole chers de Werrason au niveau de la forêt, je crois, bandeko nyonso ya maison mère bozwi déjà actualité. Alors, pardon, mais pardon, mais Francine Mabumbi. Ah, Francine Mabumbi. Ah, Matadi wana mboka. Wana mboka. Wana mboka Thierry Vangu. Voilà. Donc les pépinières. Donc surtout ni Francine ça, OK. Mboka Thierry Vangu, les pépinières, ba rekangi na Matadi yango wana. Et puis na ngala souhaiter ba mes condoléances. Tozozwa matanga dans Lemba, on est en deuil après avoir kobungisa Zifie Tunani lelo na minute awa. Donc surprisement, lobi toti koperdre ndeko na biso moko oyo asalaka mpe ebele na ye, Sisimanto ayebi Erik Wena le poto, atikaki biso lobi na butu na mwana poto, ayaki ya Kisasa, akufeli na kati ya Kisasa. Donc na minute oyo, bana Lemba, Bijou Bofasa, boyebake toza déjà en deuil. Erik oyo na le poto atiki biso. Bana Paris, nayebi ke bokoya matanga, tozala na bino déjà, on est là. En tout cas, courage. Donc ya Lemba. Alors Francine Mabumbi, ma belle sœur, alobi super maman na bango. Merci beaucoup, ma belle sœur. Ade Baba Gucci, donc boye nde ezalaka. Merci beaucoup, Ade Baba Gucci. Patrick le Sauveur abi c'est super, merci. Boza vraiment ebele bozala biso en direct na Libanga TV, na YouTube et puis na Canal Future News. Bandeko na nga na chez biso télévision. Donc je pense bozolanda baémission, donc ti badirect ezonga, je crois badimanche oyo ezoya. Donc bokolanda biso kaka ndenge ezalaka. Donc nga naza wana mpona koservir bino. Donc anytime nalobaka entreprise, so obenga na numéro ezaka affiché. Donc bokozwa nga Petit Masengo, +283 89 25 32 048. Olingi tobwakaka yo na émission, komelanga, tokosolola. Olingi kosoutenir Fondation Petit Masengo, en tout cas Osola. la porte est grandement ouverte pour vous. Merci. Basunga pa les millionnaires Marcel Kabata nasola na ye. Esalanga plaisir, hein, lokola ba mon boss Tango Kuku, hein, donc déjà Olela Tango Kuku makasi, hein. Wana mon boss, papa Jefte oyo wana mon Papa Jefte, le bon Tango Kuku. Merci beaucoup. Alors déjà, maman Chantal Mouké. Bisous à vous, maman, super dimanche là où vous êtes. Merci en tout cas, ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, la fille de l'apôtre, Paul Kalombo, bandeko nyonso ministère, amen, bashalom na bino. Alors merci na Josué Fonsele, babi aozongela mosala kala mingi te, po kaka cameraman wana asololaka bien. Donc lelo déjà. Bwaka mpe Gelor Bitwense, asololaka bien, Gelor Bitwense. Merci na bwaki ebisika za. Merci beaucoup déjà na Maison Blanche, Maison Blanche de Paris, epai ya ye moko Blanchard Mbungu. Donc balobi na kitambo wana, donc bokendaka kuna kolata agogo et puis na prix moko abordable, bilamba ya solo, bilamba ya solo. Donc voilà, aussi simanga ayaka na mona émission, komonaka bilamba ya solo. Donc merci beaucoup déjà na père à Bapeti, le maître d'art Mubama. Bisous à mes enfants, je vous aime. Et merci aussi na boss Tomi Mikele, espace kitoko moyaka awa, salle de fête nga na bala na salle oyo. Wawa, nayebi, nazalaka to wana be na ba vieux Vincent Mangala mpana Paris bayaka. Donc balobi merci beaucoup. Donc super dimanche à mon pasteur et révérend pasteur Olivier Temete, le gardien de l'arche, le jeune lion de l'église Rehoboth. Bandeko nyonso ya Rehoboth, maman France Mitoko, en tout cas bisous à vous, maman Ange Temete, mais bisous en tout cas à tout le monde. Alors on se retrouve déjà le dimanche prochain et d'ici là, portez-vous bien. Merci beaucoup, au revoir, bye. Ngambo tala na se. Bientôt, ça va photo. Ati chemise ya pembe.